Seigneur, nous te disons merci, Papa. Nous te bénissons, nous t'élèvons car tu es Dieu. Je te dis merci infiniment. Je te rends de multiples actions de grâce parce que tu es Dieu, Papa. Seigneur, je te recommande encore ces moments ici, Adonai, Dieu, que tu puisses prendre le devant. Oui, Seigneur, j'ai besoin de toi, que ton esprit me guide et que ton esprit m'assiste de tout ce que je veux faire, Papa de gloire. Que bénis ton peuple qui est en train de nous regarder maintenant, Seigneur, dans cette émission, oh Papa. Merci de tout ce que tu feras encore aujourd'hui, mon Dieu. Que ton sang me couvre et que je proclame la victoire du sang de Jésus. Au nom de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur, soyez bénis partout où vous nous suivez. Soyez bénis, mon Dieu, mon roi. Merci pour cet amour. Merci vraiment de rester branchés. Continuez à suivre notre émission Femmes de ministère avec l'évangéliste Geneviève Bien-Aimée. Il y a solo émission intitulée Femmes de ministère. Nous avons évangéliste, puis nous avons animé émission Femmes de ministère. Avant toute chose, bien-aimé, nous avons vraiment remercier Bandeko Nabiso, la fois passée. Vraiment, je vous porte à cœur, je vous porte vraiment à cœur. Kokasate soro benginga to tinelinga message bien aimé et que nango pamba te na yebaka toujours kotanga ba message o bino botindela nga pe na yebaka toujours ko prier pour na bino. Laisse-moi te dire to bengami basali na Nzambe, to bengami potote ya liloba na Nzambe, ezaka kate potote ya mais il faut suivre ezala parce que to ye a pona ko saila Nzambe. Na ye pona ko saila Nzambe bien aimé na benga pona musana Nzambe. Kosaela Nzambe pona nga eza primordial. Kosaela Nzambe eza pona nga priorité ya liboso. Eza nazwaka ngo koleka misala nyonso o nga na kosala na mokili. Na monaka d'abord eza kosalela Nzambe. Alors soki yo otindeli ngai message na yo to osengi nga prière, attendez to solola na bino so na silisi o poser ngai ba problème na yo, ne crois pas que na kenda okanga maboko po il faut na bondela pona. Là vraiment soit garanti. Nazwaka tana nga lisusu ya kobondela pona okozala pasteur kozala mosali na Nzambe bien-aimé ezaka ya kolata veste te oye otei elengi ya koteya pokei to oza évangéliste oyeka koteya okei mais lokolo oza na bapate oyo ozokamba eza encore suivi lisusu ekoleka malamu okontinue kobondela pona ntina na bana na Nzambe po ti bazwa eyano ya likambo oyo bango baza nango vraiment besoin. Yango wana nazo garantir yo ezala otindelinga na email otindelinga na email adresse nanga kombo na yo na continuer ko bondela pona yo wana nazo garantir yo na ko continuer ko prier pona yo na ko continuer so pe Nzamba ko pesa nga elo mo boito instruction moko boy pona yo na ko zanga ko benga yo te na numéro na yo wana na ngai ko yebisa bandeko nyonso na obotindelenga vraiment je t'aime nga pe na lingi bino kutu ko leka oyo yo zolinga nga bisiko ozali tika oyo ba ko fil amour na nga ke na lingi o lisusu makasi na lingi o kutu ko leka oyo yo ko linga nga yango na ngai peut-être ko pesa communiquer ndenge ka to travailler kana kati ya programme na nga nazwaka ba téléphone teler nazo teya mais soki na silisi zwa temps na yo vraiment ya kobenga nga zwa temps na yo ko sola na nga na tikela vraiment bino temps au solo nanga vraiment oyebi na ko se vider et le ko ezo déranger comme ça na yeba pe ndenge ni na ko positionner prière nanga pona ko bondela pona autant tozo sola na yo m sous Saint-Esprit zo convaincre nga et le ko nini penzo oza nango besoin pona bondela penda pona yo vraiment ko yeba ko targuer vraiment na but oyo ya prière oyo oza nango besoin okoki kotindela nga texte na yo ntango nazoteya soki eza compliment otindi na yo mais soki eza prière bien aimé libanda ole na kosilisa vraiment na kosepia na bondela mpo na yo à tête reposée calmement ntango nazoteya te nazala vraiment posé mpe koyoka nini yo koki koyebisa ngai avant peut-être tobanda baenseignement na biso bien aimé na okende kotanga naza na communiqué moko awa communiqué wana batindelaki ngango Natalango date ni batinda ki yango ezaki le 25/08/2014 na sepeli na tsala nanga na pesa nanga communiquer o batindela nga te po na pesa lango communiquer mais na sepeli na pesa ngo communiquer nazomona awa révérend pasteur Anissé Mbula ayebi na organiser convention moko oyo kozali 30 à partir de 30 ya mois oya août toloba samedi prochain na 17h à 21h pe samedi et aux allées 31 à partir à 15h tina 19h
bien aimé communiquer au nazo pesa ngwe pa na yo papa na biso Anissé a organisé convention moko boye bakote ya bango na mama bozo mona bango na ba publicité zolekana awa vraiment baza bango mibale papa na mama o mama mbongo bakote ya vraiment maloba na nzambe yo kozangisa te okende thème na bango ezali the power of the cross yo moko yebi the power of the cross bien aimé nous sommes le résultat we are the result of the power of the cross bien aimé I know what the power of the cross can do to someone's life you will be really blessed kozangisa te zala wana nzambe akozanga kopambola yo te. Alors bien aimé on ngai na pesa ka yangwana surtout que thème na bango eza thème moko puissant na mona ki papa mbala moko na ngai ko bima na télévision azolobela kaka mukie malobaka lobai mukie papa oyebaki na ko faire revivre nga lisusu bata ya fait pas konzambe malamu bisika wapi musée ya idina bala zai kote ya liloba na nzambe pire na asi bino pe botika likaka na lignée wana ya kote ya maloba na nzambe pire me babikamu ezai kosala bande ko yebisa so papa azalaki soko aye musée lera zokota kaka na kata chwapa wana bien aimé ko kota kaka présence na ye bato bazalaki posséder ba démon ezobima ezoganga na banzoto bato kaka kokota ya pamba zokota na église le bazoyembaka yeule anakuja bademo bazoganga bazobima na banzoto bato ba délivrance ezosala makasi azali kutu koforce te po ezalaki don nzambe apesaki ye atikeli yango mpe bato nyonso oyo aza batravaillaki na bango biso tozwaki ngolu te ya kotravaille na musée biso tozali bana ya bana oyo musée ayebi na koforme vraiment nayebi ke ozangisa te namonaki vraiment papa Anissé azolobela yango do namonaki epe na identité wana vraiment ya fait par contre nzambe malamu mpe nasepelaki mingi papa tokozala wana mpo tosoutenir mosala na nzambe apambola yo mpenza mingi yango nautaki koloba nga bi kozala pasteur bien aimé eza kocontinue koteya c'est bien mo koteya mais suivi lisusu eza très important suivi eza très important nde nalobi ke nalinga mosala na nzambe mingi nzambe abenganga mpona te ya maloba na ye nzambe abenganga mpona pambola bavi ya bato ebele yango wana ntango nazosala mosala na nzambe nazwaka mosala na nzambe na serie nyonso mpe nalingaka moto asaka na mosala na nzambe te lokola nazwaka yango na serie nyonso namipesaka mpenza mpona ntina na mosala na nzambe eloko mosusu nakosala mieke mosala na nzambe na vi na nga eza te alors bien aimé bana nzambe asalaki nga ngolu ya koyeba ye ya kopesa bomoi na ngai epai na ye nazopambola lisusu papa oyo ateranga liloba na nzambe musée Medi azalaki adjoint ya mama na ngai tolekanaki na ye ana plateau musée Medi azalaki adjoint na ye kuna na fepa ko nzambe malamu oyo aganyaka nga bien aimé ayebaki koinvestir bapriere na ye mpo aganye nga lere wana naza na elenge jeune fille na ana na baklasi vraiment mipesaka koprie mpo na nga nzambe ayebisaki ye continue kobondela oyo wana aza mosali na nga ti oyo ya na ye mpa na nga asimbanga na loboko lokola mwana na ye akende abatize nga na chwapa aforme nga encadre nga na bali na maboko na bango na fepako nasali mariage na fepako nzambe malamu donc papa na nga mpe autaki kobenga nga lobi vraiment musée Medi bao bazali na fepako le mosusu boyebi lelo akoma DGA aza pe na église ya munene pe aza na baeglise ebele pe afungoli kaka loko afepa ko eza kosala kuna na Kinshasa lere nazalaki kuna nateyaki mpenza na église oyo ye azokamba nazopesa ye mbote vraiment nayebi te so akolanda nga alobi na nga mafi nayoki yo ke ozoteya kuna naza na esengo mingi mpo ozocontinue mpo azali vraiment lipamboli mpo na nga aza na esengo ete mwana oyo aganyaki dans le Seigneur lelo aza mosali na nzambe mpe banda na mipesa bien aime na banga nzambe da naza jeune fiti na bali ti lelo nazaka na somo na nzambe do nazwaka mosala na nzambe au sérieux ke nzambe vraiment akumisama mpo na yango eza par la grâce de Dieu bien aimé toza na nini na biso tozocontinue mateya na biso oyo tozocontinue oyo ezalaki na komaki na place oyo nayebisaki yo nalobi mosu ozolekana na kati ya basituation moko difficile na vi na yo mosu ozolekana ozozela mosala ezoya te problème na mosala ozozwa mosala te nalobi le mosu oza na maladi wana ewumeli ozotala mendeni maladi ezosila te mosu oza na problème ya libala ozotala me nzambe ozomona nga te nzambe
monanga ba age ezopusana ti mukolo nini okosaelanga pe mosusu pe oza na problème akobota olobi me nzambe tala age epusaninga kino mukolo nini nzambe kolo nakobota kolo sunganga na bota ba age ezopusana bien aimé na mekai koloba yango la fois passée na lobaki ete ozomona neti diable azolonga yo ozomona neti diable azolonga bien aimé nzoka nde yo oza molongi yo ndo bengami olonga toujours ozomona neti bazolonga yo me nalobaki ete siffle eza na munoko ya alibitre oyo eza nzambe na yo siffle nzambe mutu atiango na munoko na ye nalobaki ete yo kobanga te azomona diable azotala bino na se na moi mutu akofifo bambula ebelebele te ayebi ke oyaki na mokili oza na ntan moko mokuse oyo esengeli ozonga epai na nzambe tika yiba yo batana yo oyo ifo yo oyeba na kose réjouir batana yo ifo yeba kosepela diable azoyibango na malade diable azoyibango na chômage diable azoyibango na kozanga kobota bien aimé me nayebisaki yo na lobi yo kobanga te lokola siffle eza na monoko ya libitre oui bien aimé alibitre wana aza na makoki ya koyeba koprolonger lisusu match nalobaki ete match ekozwa prolongation nalobaki ezali année de grâce kobosana te ntango jésus christ ayaki alobaki ete amemeli biso année de grâce alobi ete annoncer l'année de grâce lokola siffle eza na munoko ya alibitre bien aimé minute ekobakisama po yo oyebala kose réjouir na bénédiction na yo kobosana te nzambe ayebaki na kobakisa mikolo ya Ezekias amonaki mikolo ne suki alingaki kokufa te nzambe atindaki Ezayi mpona koyebisa ye mais après nzambe abakiselaki ye lisu 15 ans nazosakola na vi na yo ete yo kokufa te tu ne mourras pas tu vivras pour raconter les œuvres de l'Éternel. Tu ne mourras pas, tu vivras pour raconter les œuvres de l'Éternel. Zambalobi n'a qu'à remplacer yo les années qu'on dévorait, la sauterelle, les jaleks, à qu'à remplacer yo les gazam, les années qu'on dévorait. Je te remplacerai les années qu'on dévorait la sauterelle les gaza. Nzambe mutalobi a ko remplacer yo bane wana. Yoko banga na yote. Bien aimé ko kende liboso ezala ngoko koma te. Tikalo batu musuba koma na bango. Tikalo batu musuba leka na bango yo. Tikalo batu musuba ministère na bango e fleurir nango. E ke nango liboso. Mais yo zana dana yo. On a ko rassurer yo e ko rater te bien aimé. Nzamba ko kutana na yo. Nzamba ko tombola yo. Nzamba ko pambola yo. Okobala okobota bien aimé tikana yebiso soki basa maboma libanda tozomona bango na balabala na Kishasa bazozwa bazemi mutu kuta tie bango zemi ayebani kutu te a combien plus forte raison yo mwana na nzambe oyo yebi Yesu oyo jenaka oyo yebi koluka nzambe obota te na ye ko rassurer yo ata eumeli okobota kaka okobota oza molongi ozolela kati na victoire bakende na bango bakoma nde na uti koloba bao nyonso tu bakendaka liboso elingi oloba teke basi basilisa ba bénédiction non soki ozowumela elingi oloba teke yo kozwa te nazoyebi soki ça va changer situation wana ozoleka nango bien aimé ekochanger nalobaki ete Josué atelemisaka moi nzambe akotelemisa moi mpo na ntina noka po longa ka po sepela année de grâce oh mikolo ya ko bakselo oh yo méritaki yango te okozwa ba année de grâce oh yo ko vivre pour enjoy na bénédiction na yo po yo kisa moyini soni ete oui akangaki mais asalaki musala apunda pour siffler ezaki na munoko alibitre oui bien aimé nazo yeba na ko déclarer année de grâce na vie ya mutu nazo déclarer prolongation na vie ya mutu match ezo kende kolo e kanisi nete lingo kende ko sila nzoka alibitre zo bakisa li sub minute pour kaka yo o gagner pour kaka yo o bala pour kaka yo zwa musala malamu pour kaka ministère ne tombwama oyo apesaka vision apesaka pe provision yo kobanga te okoki kozanga lelo mais lobi okozanga te n'est-ce pas la Bible nous dit Christ en nous l'espérance de la gloire tant que yo soza kati na yo il faut zana espérance de la gloire zela makambo minene na nzambe ekokokisama na déclarango mpona vi na yo nazosenga epai na nzambe ayeba na kosala na kati ya bomoi na yo
asa la grâce na ye grâce oyo apesaka oyo ekosala ete okoka kosupporte batemps oyo ozoleka nango cette grâce ekouvrir yo kino ekomisa yo vers destiné na yo osimba lipamboli na yo omona lipamboli no na miso. Bien aimé nazali kolobela likambo ya planter, arroser et puis croître. Nalobaki biloko misatu. Planter, arroser et puis croître. Planter, arroser, croître, bien aimé. Makambo etalisaki biso na baki ke yo ozali plante ya Nzambe. Yo ozali semence ya Nzambe. Yo ozali o ezali toloba arbre o elonami. Mais lokola yo olonamaki te lokola nzete. Olonami na okaka mwa graine moko ya mukie. Olonami na okaka mwa semence moko ya mukie. Oyo babwaki yo pona lobaki kuna balobi les justes croissent comme un palmier. Et les justes croissent comme un palmier dans la maison de l'Éternel. Et balobi, ils prospèrent dans le parvis de notre Dieu. Les justes croissent comme un palmier. Il est planté dans la maison de l'Éternel et il croissent. Il prospère dans le parvis de notre Dieu. Balona yo bien-aimé. Tango baloni yo ozomona na te. Mabele ngo balona yo. Batu bazoleka wana bazomona nanu eloko te. Bazomona neti mabele ngo ezaka mabele pamba. Bazomona menanzela neto kozwe eloko nini. Nzoka nde na kati bien-aimé eloko moko ezosalama. Lokola ba osopelo mai. Lokola ozozala rosé bien-aimé. Na yeko rasiro eloko moko ezosalama na vie na yo. Moina linga te eloko moko ezosalama na vie na yo. Bien-aimé tika na yebisa yo. Période ya incubation. Eza période moko ezalaka. Période ya préparation. Na vie ya mutu. Ti mukolo apparition na ye. Oza na kati ya mabele oyo lonami. O rabasheke. Nzamba loni yo. Mutu alona yo potango totanga kikuna. Apôtre Paul alobi. Apollos a planté. Paul a arrosé. Mais. C'est Dieu qui fait croître. Apollos a lona na ye. Paul pa ye ko arrosé. Mais likambo oyo akolisaka. Nalobaki te ezala makamu susu oyo papa na o mama na o to pasteur na yo akosala eloko sute. Voisin na yo ndeko na akosala susu eloko te. Oyo ezaka muto yo atinda balona yo. Ye kaka muto komaka na niveau moko ye fatele ma pour faire croître. Yango lo moni bien aimé toza ba serviteur inutile. Bien aimé ngao bozo mon évangéliste Geneviève. Naze lokote sans Nzambe. Naze lokote bien aimé. Biloko nzamba lokoti bien aimé. Na sans Nzambe na e lokote. Soko zo mona ngeza pona Nzambe pona Yesu yo. Soko lelo yo yebi nga pona Yesu yo. Lolene ni na kosala po nyonso na zwi eza pona Yesu yo. Mais c'est Dieu qui fait croître. Tika Nzambo ya zwane lokumu. Abongi akoki na gloire na vie na biso. Yango na lobaka na kozwa makambo na Nzambe au sérieux. Po na yebi bisika Nzamba zwinga. Bisika Nzamba lokotinga. Nazwa lelo ngolu ya kobenga mamosali bien aimé nazaka na somo nango. Na benga malelo évangéliste nazala somo nango. Naze lokote sans Nzambe. Toze lokote sans Nzambe. Alors mais c'est Dieu qui fait croître. Likambo ezala muto ya yebaka oya yebaka faire croître. Olonami bien-aimé. Lokola yo olonami. Nzambo alona yo abosana yo te. Apesa yo ba prophétie. Okobala okobonga. Aloba na yo na kati église. Oh kokende liboso. Alobela yo abosani liloba nete bien-aimé. Na lobi ozana kati ya période ya incubation. Embryon ezala ngoko sala. Bien-aimé oyebi moi si tango azana zemi. Tango moi sa memi zemi bien-aimé. Ezala babiloko ezotongama.
ezozala ba mikuwa ezozala tissé dans le ventre de sa mère. Mikuwa ezotongama. Nayebi te soki akomi na stade nini. Nayebi te soki akomi na étape nini. Il en est de même pour na yo. Oyebi te soki akomi na étape nini. Oyebi te soki akomi na stade nini. Mais oya benga yo azo continuer kotonga yo. Bible lobi cette prophétie, si ça tarde, attends là, ça s'accomplira certainement. Eza vers marche nango ezo tambola o nzamba loba na yo ako échoué te bien-aimé. Moi si amemi zemi meye morazo ebate ba docteur incapable ya koloba ete siko mukuwa ya lito ekotonga malobi to mukuwa mukongo ekotonga malobi. Mais bango bazoye baka stade okomi nango na 3 mois toyebi ke eloko boye salamaka après 6 mois eloko boye kokoma na niveau boye tina 9 mois okobota mukolo pe akobota nzambe nda yebi asia bongisa ngo pona tina na yo nazo garantir yo prophétie wana o eza kati na yo lilobo nzamba loba pona tina na yo bien aimé ezo marcher vers terme nango et ko s'accomplir nzamba yebi ndenga zo mema yo azana compte ko rendre yo te pour yebi ta échouaka te lokola zo kende na yo akoko comme a échoué à rendre yo quantité nzamba échoué. Avant que la délivrance arrive, bien aimé, avant que l'élévation, le succès arrive, il y a des choses qui vont commencer à bouger dans ta vie. Il y a des choses qui vont commencer à bouger. Bien aimé, nalobi ete omoni mbuma o balonaki ezaki na ngokaka grain na mukie. Bien aimé, pozwa nzete ya papaye, tozwa nzete ya manga, balona kaka we ezala ngoka eloko mwa mukie. Bakolona na bango kaka le mususu toloba, bakolona kaka nini oyo, baolona na bango de toloba mwa grain moko kaka ya mukie boye batiango na kati ya mabele. Batiango na kati ya mabele bien aimé, mais tango ekobima, e obima susu eloko balona kite. Ndenge vino eza. Ozalo na kati ya mabele bien aimé. Avant si quoi eloko ngo bima même tozomona lelo soki tige to lo balokola plante wana avant bima elona maki graine elona maki eloko moko mukie noa moko ya mukie o elona maki na kat avec bima bien aimé tango sisi période nango ya incubation eza siko ko bima avant bima pasola kasiko mabele balobi la terre va s'éclater mabele zo pesanga nzela na bima ndenge mwasi ezalaka azana zemi akomo mona ka bina oyo ka ba faiblesse ezala ngo maladie eza maladie ba faiblesse wana ezala ngo maladie prophétie na nzambe linge botama na vie na yo tango ekokoma tangu na ngo bien aimé comme pese luka nzela ko bima yango wana eloko ezolelisa yo po ezolinge bima yango eloko ezozangiso appétit mais na lobi na yo lia sepela eza maladie bien aimé. Et ça peut ba démonter. Na lobango nyoso na bi nazo innocenté ba démonter. Je connais que les démons existent et ils opèrent. Ils existent. Mais pas la biso, zaba pesi biso elonga likolo na bango. Apôtre Paul abi azobunda nde bitumba oyo ya kondima pour l'acheter. Pour ayebi pour la ba démon, zaba pie nguya. Ya kobenga na bango melikama munene o eza bitumba kondima eloko ne lingo longolo na présence en Nzambe kolongwa te Nzamba pambola bandeko babenga kinga surtout bandeko Afrique du Sud vraiment Nzamba mona bino pambola bino bo benga ki boyebaki nandeko musuna komaki na nga na point ya ko abandonner mais o réconforter nga tozo ya poza la réconforter bien aimé et senge ba résultat matin na biso ezalaka tozo ya nzamba tindi biso pona yo nazoka mwa ba faiblesse nazoka mwa ba malaise ezala ngo ba malaise apamba te ezala ngo maladie te oasu maladie te yesu asamemaki maladie non ekulusu po yo ozala guéri po yo ozala guéri songo ozozela epai na nzambe bien aimé faut s'asseoir. Il ne faut pas être dans la position moko debout ou bien position moko. Il faut être dans la position assise. Tu dois avoir une position assise, bien aimé. Non au téléma likolo. Oye pas une nzambe faut fanda.
likambo nzamba laka yo bien aimé akoko kisango mais yo zala na position assise eloko ni ezoleliso eloko nzamba ko sala na vie na etabima muta lokuta bien aimé na ko peso exemple ya aigle omoni aigle tango aza ko entraîner ba aiglon azo entraîner ba aiglon aigle oto yebi aigle nyamo ya aigle tango azo entraîner ba aiglon bien aimé ayeba kasiko ko pumbwa na bango poto yebi aigle aza ndeke moko bien aimé abanga kane mupepete bisika mupepeza bisiko ya kotaka siko ye aigle wana tango azo ko entraîner ba aiglon akomata na bango penda likolo po eba ko lâcher bango bango tango aigle ko lâcher bango bazo bango ndire bali ba kende kweya bakufa bazo mwana ondire batikami mais aigle ayebi ke ba okufa te za entraînement azo lakisa bango tikana yebi se loko moko zwango na mukanda na livre ya Ephésiens chapitre nango 3 verset nango 20 Tozui Ephésiens chapitre nango 3 verset 20 et l'obinini. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Nabandeli koloba boy. Ephésiens chapitre 3 verset 20. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Bien aimé, Nzamba lobia oke osala libanda te. Nzamba sa yeba ko empower biso. Toza bato latisa biso nguya na ye. Onction na Nzambe za déjà kat na biso. Yango Nzamba lobia oke no sala libanda te. Tango yo priya ozotala nde na lola. Ozotala likolo. Mais Nzamba zolobeke nazo sala ka na nguya o eza kati kati na yo. Nguya o na chia kati na yo. Alors bien kosala infiniment na nguya o eza kati na yo au-delà de tout ce que nous demandons et pensons. Bien aimé na linga koloba boye. Nzambe oya bengi yo. Ata ba situation ekomi difficile. Ata ba situation ekomi mona neti longi yo. Mais nazoloba ke Nzambe oya loba. Il dresse devant toi une étable en face de tes adversaires. Il d'huile ma tête et ma coupe déborde. Onction na Nzambe eza katikati na yo landanga malamu ozelo mukwa. Onction na Nzambe o eza katikati ya bomo na yo. Nzamba ko salaka na onction wana ezalaka na vie na yo. Onction wana mutu ko eba ko mettre ba ennemi na yo à l'écart. Onction wana mutu ko eba ko longa banguna na yo. Onction o eza katno alobi ete il d'huile ma tête et ma coupe déborde. D'abord, il dresse une table en face de mes adversaires. Donc, Nzambe akopambolo na miso ba inino. Likamwane za makasi kaka place wana ba sekaki yo. Kaka place wana ba obetelo maboko. Kaka place wana bien aimé. A okende sika musute po oza déjà ne loko ngo na kati. Ezo senga to déplacer po Nzamba sala po eza déjà eza. Akobundelo kaka bisiko ozali. Na liboso banguna na yo Nzamba bando pambolo ko tombola yo pe bako salo eloko te. Alors en face de mes adversaires, il dresse une table. Pourquoi ozobanga alors? Ozobanga tata mwasi wana ndoki ndengeni. Ya zati na Afrique ozobanga ti a. Noko wana azandoki ozobanga ya za na Afrique. Oya za kati no aleki o azali banda na munene. Bien aimé tikanga yebisa yo, l'onction de Dieu est plus efficace devant les problèmes, devant les difficultés. Nguya na Nzambe et akasuma kazi. Alors il d'huile ma tête et ma coupe de bord. Il d'huile ma tête. Ce qui bitumbeye, ce qui mbongeye, Bible dit que l'ennemi vient comme un fleuve, mais l'Esprit de Dieu le met en fuite. Mon limo azakati no azamotuya bien aimé. Voilà pourquoi il faut linga conction en Nzambe. Et ko bundelo bitumba. Et puis dans ce que de quoi annoncer yo, les problèmes activent l'onction de Dieu en toi. L'onction de Dieu devient plus agissante à partir de problème. Nazo yeba lisusu biso to vanda ki na musée di na bala te me koyoka
Il paraît mbala mususa bande ko bonde la pona bato azo ba problème. Aye penda chio maboko alobi paka wende upate ba problème belé. Na muswahili mais Kiswahili awe bosana tellement. Alléluia bien-aimé. Alobi ete onction en Nzambe. Onction en Nzambe et qu'on mettre binemino à l'écart et qu'on palanganisa bango. Bien-aimé, souviens-toi, Paul na Silas na kati ya prison bazaka akoyem nzoka onction na Nzambe et koyembe ba ko activer l'onction de Dieu. Koyembe ba ko activer l'onction de Dieu. Tango bazoyem, onction ezomata. Mbala moko bien-aimé, mire yebi na ko s'écrouler. Ba mire prison et s'écrouler. Ba prisonnier nyonso libanda. Oh bien-aimé ngala oyebiso, nguye ezalaki déjà kati na bango. Nguye utaki likolo te kaka nguye o Nzamba pesa bango. Ndenge totangi kuna na livre ya Ephésiens 3:20 na peso comme devoir bien-aimé homme okende ko méditer verset 1. Yebaka yango nguye ezalaka déjà kati na yo. O ekimisaka banguna no tango lali. Yango yo mwana Nzambe ezala lesengo. Nzamba ko sunga na peso ba témoignage. Ya makambo tomona na Christ. Car le fait qu'on bang Nzambe, le fait qu'on tombe na vie à sanctification bien-aimé, tout le monde a makambo belé, bando ki ko ya ko confesser. Pona nguya e fandi 4 na biso. Nzamba sala biso grâce to mona, verset o lobaka, ba ko ya na nzela moko, mais ba ko sala disperser na 7 chemins. Moto na Nzambe o sito mona ngo boy. Nzamba fungoli yo miso mona. Nengeni azo palangalisa bango mbango à cause de l'onction qui est en toi bien-aimé. Onction elinga ba problème difficile. Tant que problème est ma casse onction en Nzambe za agissante maintenant. Et comme activer liboso ba problème. Do yo banga kanote onction en Nzambe yango mona kale musu bien-aimé na lobi que onction en Nzambe salama poe balako pesa solution ba problème. Onction en Nzambe salama poe affranchir ba problème ko ba ko surgir na vie na yo. Onction en Nzambe apesa yo ayeba ke ba problème ko zala ayeba ke milimo mabe ko zala yango atika ki yo boyete apesa ki yo molimo na ye onction ezakati na yo po ebundela ka yo bitumba. Onction ya Nzambe eza nyonso na vie na yo. Christ onction ya Nzambe eza ozala augmenter devant les difficultés et barako déborder devant les difficultés. Iwan d'huile ma tête ma coupe de bord et débordaka. Pourquoi Nzamba zo faire déborder onction na eli kolona yo pour ko longa situation nyoso ya liboso na yo Nzamba tiaka mesure ya onction na vie na yo pour ebunda face à situation wana yango lobi eta permetaka te loko ezala au-delà de notre pensée, au-delà de notre force. Voilà. Au-delà de notre force. Nzamba ko pesa nguya o ekokoka. Omona na mte bien aimé. Mutu aza na situation difficile to mutu akotaki na ndaka uti musala lembi afa likola mbetu. Eza ser moko uti musala lembi afa likola mbetu. Ba yebise kendo sa ata musala boye na lembi na uti musala na akase na lembi. Afani likola mbetu na lembi. Mais soko ayoki kaka lemsu ba bine moto ekoti na ndako. Moto nenga ko kimela fatigue nyoso aki na ngwe ko sila. Il en est de même pour l'onction en Nzambe. Tant que le problème est que l'onction est multipliée, l'onction est augmentée, l'onction est comme agissante. Il y a un Goliath à Bomaki, David à Bomaki Goliath. Pour être à mon situation est telle là qui est, mais l'onction en Nzambe est que déborder les colonnes. Alléluia. Alléluia. Onction en Nzambe bien-aimé. Ozo bangelo konini. Bitumbo yo sengelo bundezak bitumba kondima. Oriaba sheke bitumba kondima bien-aimé na bomo ina yo yo Nzamba lonaki ozo mona ba pasi grossesse wana eza grossesse ya promesse Nzambe okobota obota profession wana ebotama maladi wana bien-aimé ezoke na malembe ezoke ndo sila koloba asute na malade balobi que les faibles disent qu'ils sont forts lobaka na molongi lobaka na muto asabika naza guéri au nom de Jésus. Oh yo zo témoigner zo tato la bien-aimé. Yangwana mutezo peso makasi. Yangwana mutezo sala ete yo longa. Quand le combat se pointe devant nous, il faut avoir une attitude bien-aimé. Il y a foi. Oyebi Paul.
Paul alobi na biso na 2 Timothée chapitre 4 verset 7. Alobi, j'ai combattu le bon combat et j'ai gardé la victoire, la foi. J'ai combattu le bon combat et j'ai gardé la foi. Au combattre le bon combat, au battre la kondima na yo. Tout résultat bien aimé paraît facile, mais sans savoir dans quel laboratoire la personne était passée. Ozo sepelo comme un neti, un témoignage. Un témoignage. Jacob a bundala nzambe. A bundala batu. Jacob a combattu avec les hommes et avec Dieu pendant la nuit quand il dormait. Pendant la nuit, la prière, écoute. Non quand il dormait, mais dans la prière. Jacob a combattu, alobi na côté. Mais moutapé ça mais là qui prophétise, nous avons facilement. Alobi j'ai combattu. Na bundi, na nzambe, pe na bundi na batu. Oyebi Paul otolobaka Paul, yango lo moni bien aimé, tango milimo mabe batunaki, ba fils à Skeva. Babina bango, nous connaissons Jésus et nous connaissons Paul. Vous, qui êtes-vous? Qui êtes-vous? Milimo mabe pe batuna, yo bundi na nani. Oso bunda bitumbani yo longa. La kisanga preuve ya foi na yo. Oh yo bunda, ozana ba preuve. Pour Paul toyebi. Yesu pe Paul toyebi pe Jésus na kombone tozo tosa tozo bima. Pour Jésus par les kala qui n'a pas subi belobi, tango longi, Dieu a appelé le nom qui est au-dessus de tous les noms. Paul kaka moko to sepelaka na ye, mais Paul avait passé 14 ans au désert d'Arabie. Dieu était en train de le façonner. Nous allons faire éduquer. Apôtre Paul Moroka Toloba. Avant apôtre Paul a comme apôtre Paul a fait 14 ans dans le désert d'Arabie. Nous allons éduquer apôtre Paul. Paul est l'homme baloba baloba. Toyebi Paul, toyebi apôtre Paul, toyebi yo sana. Né na autre loba était Jacob abunda ki na nzambe. Ta foi aussi, ta foi peut passer aussi dans les épreuves. Nous avons kondima pe kondima no. Pour atteindre vraiment olobaka na ana foi. Il faut les cas l'épreuve. Or, l'or otolataka, bijou ya or. Ezarana on a été bride pour comme kitoko ngenga batu ba sepela ko chango na kingo. Il faut les canons na moto. Moto nini yo le kanango. Porter à bateau avec vie sur côte. Pour faire ça bateau conseil avec vie sur côte. Que au coup t'en a réellement en Zambé. Kokima be preuve en Zambété. Kokima école en Zambété. Kokima moté bien aimé. Et ça chez même encore sine qua non obligé il faut les cas. Non évitable na moi en Zambé nyos. Babiso ki Christ a les cas qui wana. Ponzamba bi qui sont na malade des ozoyeni. Ponzamba peso libala ngana loba imkolo wana soka épargna qui Jésus-Christ a combien plus forte raison biloko no amokilio. La Bible nous dit résistez au diable et il fuira loin de vous. Les mots là résister et lingi koloba kaka avoir l'attitude ya foi. Quand résister erazo ya na ba problème yozo résister obina kotika te na ko lâcher te kino na mona loboko na nzambe na vinanga na kotiko kende église te malgré ba obstacle malgré de gauche à droite na kotika te na kolingi na mona nzambo na sa l'expérience na nzambo ngape na za na témoignage moko na kolobela batu na vinanga avoir l'expérience personnelle avec Dieu. Nzambo ba betelo na lisolo te oyo Job alobaki. Alors, mon œil avait attendu parler de toi. Mon oreille, sorry. Mon oreille avait attendu parler de toi. Et mon œil t'a vu. Mon œil t'a vu. Et à ce sujet, il soloté na monio, na dimension mususu pe na tatoli aux anzambe.
Job ata ba problème mususu yeli ya kokai ko banga soute pour ça le kana moto na nzambe makamse ko yeza pamba na miso na ya ça l'expérience na nzambe abengi kombo ya ko benga il faut ça na kombo moko benga ka nzambe na yo po yebelo ko nya sala na vie na yo ozana kombo benga kaye tango komaka na point wana ya kobenga nzambe na kombo wana bien aimé oyebaka kozwa maloba adoration kolobela ye epesa kosu makasi ya kolanda nzambe atolingaki kolemba me tango obenga ke na kombo wana bien aimé ezotindi ko lisusu okontinue chemin na nzambe nazolobela mutu moko nzambe atindinga mpo na mutu moko napemisi mikolo femme de ministère lui-même le Seigneur il m'a parlé. Il m'a dit dans la besoin de un message sur la télévision. Na évité nani onzamba zolobi. Au moins na lobi na que ce que Dieu t'a dit, ils ont paraître difficile mais pas impossible. Et ça impossible té. A tes ont paraître difficile et ça la mandenge ni Maria tunaki, mais ça impossible pas nzambete. Le juste se vivra par la foi. Foi la kati ya vie à mon Christ eza lokola toloba âme. Balobi un corps sans âme. Eza un corps moko eza déjà mort. Poni na vie na yo ya omte ko salete olonga. Olonga bien aimé. Okoma kino bisika o nzambe abongisa pona yo kokoma. Et là, on dit au faux ça, la bien-aimée. Tu dois faire tout pour ne pas perdre ta foi. Tu dois faire tout pour ne pas perdre ta foi. Lutter contre tout ce qui peut ôter la foi en toi. Ou bien détruire ta foi. Il faut lutter de l'or nyonso. Oye ko sala ke longolo kondima. Atozo lela kondime zakaka. Lela na yo. To lela kabiso nyonso bien aimé. Ozo lela. Mais aussi si. Nga lo ba chrétien leli lelo leli lobi. 3e jour fatelema. Chiffre 3. Quand on a vu ce 3e jour atikala ki na kati ya nini te ya nini. Atikala ki na kati ya tombote. 3e jour a telemaki. Na leli lelo na leli lobi. Mais na rotelema lisusu. Nazane likia. Nazane likia. Nazane likia. Nazane likia. Nazane likia. Oya kotika mutu te. Nzambe wana pa yebi yo. Surtout koza na kati église lisusu. Soko yeba ki utolingo ozali banda. Mais nengo oza na kati na église oza na kati ya plan ya Nzambe. Wana kati ya plan ya Nzambe. Tourno pe koya. Longa. Batala batu babando ya kotuno conseil. Olonga ki situation ndengeni. Na bandeke babetelo maboko. Baloboze lombe ya mwasi. Oze lombe ya mobali. Batu babando ya kotuno ba conseil po ba moni olongi. Vino échanger. Makamuno e bongi. Libala no ye. Ata na âge nini obali ba ndo ya kotuno conseil. Okoma sujet à gloire pour Nzambe. Osalaka ndenge nini po koma awa. Na bike na bandeke babetelo maboko. Bien aimé soki lelo Daniel azalaka. Soki lelo Daniel oya Bible na Babylone azalaka. Ayebisa biso expérience na salaka na Nzambe ndenge nini. Daniel ayebisa biso expérience na Nzambe zaki ndenge nini. Na terre Mateo na France bien aimé. La foi. Daniel a zoke no kota aux forces de lion. Daniel a bazo memaye. Tout na ye Daniel. Tant bazo ke no memayo na force au lion. Oza muto zaki na nzoto. Oza ko sentir ndengeni. Yebisa biso kabola na biso expérience no lelo. Po esunga pe bato ebele Daniel. Balobi lion wana zaki affamé alia te. Batika ebongo pole ba okota Daniel. Lion wana dévoré. Mais Daniel a zokende kaka l'attitude à kondima. Alléluia. Alors bien dans les lions des lions, les lions de la tribu de Juda, Adam au bois qui ngana katela kondimo yo bien aimé. Abraham azala lelo yebisa biso. Koko na biso Abraham. Koko na biso ya kondima Abraham. Ayebisa biso Abraham azalawa. Toloba na ye. Yebisa biso expérience na Nzambe. Ezako sala ndenge ni. Nzamba bengi Abraham azaki na 75 ans. Mais promesse ero kokisa mamoni mwana na maboko na ye. Era kokisi 100 ans.
pour Sarah Zouaki Zemi Abraham Azaki na 99 ans. Aboti mwana bimi Isaac abimi Abraham Azana 100 ans. 25 ans après promesse en Zambé, Abraham Azo tambola nango. Et moi comment douter. Azo lela, Azo na chapitre 15 Azo ba menzambe on dirait na monika ka na ozwana nga susute nzamba abile te promesse ezakaka e kokisama. Okomi na suka te. Suka no eza suka te nde ya kotele matango suka ekomo. Soka si aloba bimisa ngo bien mais e kokokisama kaka. Ba demo balinga te. Satana linga te nazo déclarer le quoi mosala nzambe eko kisama na eko koti so assurance na eko meliso ngo ko melisa ko tongolo assurance na makambo nzamba loba oya loba na Bible soki loko nzambe na nga ko sala de ezake akosa mon Dieu est fidèle soko lobi akokisaka Balobi sa renommée s'est accrue à cause de l'accomplissement de ses promesses. Renommée en Nzambé. Nzamba eba ko battre l'intégrité na ye. Aza intègre liga kombone yo kusama sonité. Soki yo boyi promesse wana e ko kusama te pa mutu mususu. Babeli bazobika peka. Soki yo moni na lobiki te ba o bazobika à partir de témoignage ya muninga ozondima ke Nzambe pa osalelo. À partir du ministère à Moutou Moussoussou, ozo sepela nango, yo penzamba ko salela yo. Soko benga makina ye. Abraham a ebisa biso ezaki facilité. Ezaki pe facilité ponanga. Mais nazaika na kondima. Ete oya pesi promesse. Malgré nzoto nyonso kufa kinga. Nzoto nyonso ekufi. Sarah na âge à 89 ans. Nzoto nyonso ekufi. Mais nazako telanga bien aimé. Balobi il fallait que tes ata l'herbe bazaki dans âge. Abraham na 75 ans mobali ya obota na ye. Mobali tina 75 ans na yo ka ko obota ne. E wana na roi kondima le nzamba lobi ne kaya kanse ekokisama lobby. To lobby kuna. Nzoka ezaki na processus mobimba. O nzambe fa memela ye, il faut kende na ye. Bien aimé tika na peso témoignage moko. Dena autour bato balani na mobali na nga na fait pas ko nzambe mala. Azako sa na compagnie moko kitoko penda aérienne. Nzamba sali ya vacances na poto, a préféré na tikala zonga ne souté. Wana to salika ba quelques années ya libala, to wana nous vraiment sika na kati ya libala. Atiki nga na mwana ya 2 ans. Nandambo plamedi mwana nga liboso o lelo mbulo a 17 ans. Atiki nga na bien aimé. Sikoyo to sali kuna to zoumbela pona ko landa ye. Tellement que bato bayeba ki wana ko voyager bitumbeli sous fois 2. Bitumbeli sous fois 4 fois 5. Tozolo baka to ko landa to okende. Bien aimé nzamba yeko sala biso. Mwana nga zaki na 5 ans na ndambo. Visa ero bimara visa na ngai. Visa ya mwana te to luki tellement visa na ba prière na ba dinta onyo tozo kende kutu makabo zo ko masuma kasi ko le avant. Mais via prière kaka via prière bon nzambe. Wana pe na osaila pe ka nzambe na Kinshasa. Après il faut le quoi la visée bimi ba pesi mwana te. Mwana pe photo ne zaki na kati ya passeport. Bazu pe na côté oyo mwana faut ya ba barre pe na balobi nkolo auto no dotolo ba pour nani propriétaire ya passeport oyo ako voyager ye moko sa mwana. Na bi mwana na nga nzambe na otike ndenge nini moboti nyoso alinga mwana ye na bi nzambe na otika mwana nga ndenge ni faut na voyager na mwana nga na lela après na kolela na telemi na bi na kepa pasteur na nga na ko yebisenga abi mama nga na voyager na mwana nga na okenda mwana nga abi oza convaincu ya okenda mwana nga abi na okenda mwana nga na otikete abi esala melosi na kondima na yo nga mama na oleka na mwana na okoma na mwana na poto. Bien aimé, si vous visa lebi ma Angleterre, bazo boya. Papa nanga leki général ikulia mutazwele nga visa wana. Aye kozwela nga ya France abina nga ma nièce. Ezo pesa mate ya mboko zo kende tellement passe na utiliser connaissance na nga nyoso na zala ngo. Ba pesi okaka ya France kende ka bo balobi pe mwana kende te tika la nde papa na oleka na mwana. Na oleka na mwana zo kama abi yo oleka na mwana na oleka na mwana. Abi meso ba kangi lo kwa ngam na pesa ke visa eza pe amabe. Atine nga lokwa mission de service lokwa yaza à travers na ba français à sa pe cours na France atine nga lokwa mission de service abio za ma nièce na tindi bona.
Bien aimé, ko bimalanga na bina ok na mwana. Tozwa prière ko bondela. Ko bondela na binzambe na oleka na mwana na bandi na mwana partir ya aéroport Anjil. Na binzamba ko aveugle bango ba ko mona mwana oyo te. Na bina yoka waka ko ndima na sango, mais nazo pratiquer ko ndima. O balobaka ke ko ndima efungolela ka biso ba porte. Soki mutu azala ko ndima asi azwi eloko nyonso babi sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Donc nzela musu ezate. Donc c'est impossible se pesa nzambe sans la foi. Mais ce qu'on a la foi et quoi tirer nzamba mona yo. Nzamba zali ko mona bat na ba full kaka. Omona qui m'a touché foi ya batuana. Omona tali muto azana kondima quelque part kuna kondima ne bikisie. Kondima musu azali na kondima la full e bikisie. Bien aimé na lobi nazo katsa na mwana sans visa. To bani na aéroport Anjili ba bani na ko compliquer ngande. Nazolo ba Daniel akota ki na fosse de Lyon. Na yesi bata fosse na zote anga abi. Ne nazo ya na mwana nazaki pe ngate. Na imaginer Daniel na fosse de Lyon. Azaki ndengeni. Sikonga nazo katsa na mwana visa ezate ba koma pe na passeport. To komi na Njili ba bandi ba telemisanga fuye banda kota. Ba bite elongi esa yo to ko leka wa te mwana bazo mona mwana te. Lokwa to senga ki prière ya aveuglement. Na simalanga kuna batu batikali koyeba ko adorer nzambe pona nga. Koyeba ko luka nzambe pona nga. Nga wana na telemi batali bamoni na bango mwana bamoni ti ba faire traîner nga o photo eza yo te ba faire traîner nga photo eza yo te za fallait ko pese le mo we pour la photo ngo eza ngo ka ngala ki à l'aise to leka siko to komi na wasi Charles de Gaulle il faut to kita mwana na visa te to leka na mwana ndeni mwana na visa te na wasi Charles de Gaulle oh bien aimé qu'on dit mais ça risque nazo trembler qu'on dit mais ça risque na bizambe na koleka ndengeni mais nazo tielike pai na yo o pesinga visa o kopimela nga mwana otoke na edi po za mwana nga nzamba lobi apesa ka joie na yo ezala parfaite bien aimé dans le cas na wasi Charles de Gaulle to leka mwana ba mona ete to komi siko photo katsa koto to landa papa na ye bien aimé to komi na France ko pesa ka témoignage d'église mutabimi abingai na rozwa mwana po na monye longine lokwa mwana nga nazo katisa na efo free ko saela nzambe za bien ata ko voyager na ngala Njili na simbe loko te lokwa kana za ko saela nzambe na selile ko gagner ba ampo la nzambe bandeko bazomema nga lokwa mokonzi ko salela nzambe ye moko Yesu alobi c'est lui qui va travailler pour moi, mon père l'honorera. Nzamba honorer yo pozo salele. Ozo négliger li kamboko salela nzambe bien aimé. Ok na l'église okanga maboko salela nzambe li pambolindo eza kata ko salela nzambe. Na lobi to salela nzambe ka ole koteya. Ko salela nzambe eza makambo ebele. Biso to salela nzambe la makambo ebele eza kana koteya te. Soka benyo na koteya te makambo ezebele ko sana kata église. Sala tokati sana mwana wa bien aimé ba parents nga bandima te oya pesa ngi biso visa kuna pe andima te mais nzambe wa sala pona kondima tokomi ya vraiment so biso pe toyebaka totika bada biso pe toyebaka ko totika bada toyengata tosala kaka pe bongo nzambe aza nzambe na ye kokotisa kondima kobanga no te ozobanga nini pourquoi ozolala te lala pongi nzamba zo memo malembe ako échoué te oya benga yo ako échoué te oya pesa prophétie wana za na makokino so ako accomplir ango bien aimé ako accomplir ango na nzambe longo ezabikama nzambe longo ezabikama tokende ko bondela bien aimé na moni botindi ba texte message a ebele na kokendo tanga ngona sima potana biso vraiment poussa ni photo e ba ko libérer studio nazo bondela pona yo bien aimé éternel Dieu tout puissant papa mon Dieu mon roi nzambe nazo bondela pona ba o nyonso bazozela les fruits des entrailles epai na yo nzambe o bazozela kobota nzambe na nguya papa bana batonzi epai na yo Seigneur fais un miracle pour ma sœur éternelle. Pour mon frère, Seigneur, onyo soit landing à l'anzela message oyo nzambe. Kolo abrégé tant mon conjoint na koka moi la chair est faible éternel Père. Nzambe tellement na vie na ye mon conjoint ça l'expérience na yo moko nzambe. Pourtant ko ça l'expérience na yo moko ayebi que yo salela likamone loko moko lisusu ko bani c'était na vie na ye.
Oh, Nzambo, so sale la pe ba mususu ebele continuer lisuko sala. Kolo lobi ko mema biso de gloire en gloire. Nazo bonde la ba oyo pesi ministère Nzambe. Na kata ministère la ba wazo mono ndire Nzamba azate papa nzoka nde oza. Opesa ka vision pour pesi provision. Nazo prier pesa bango provision éternelle mon roi. Éternel nazo prier pe pona ba bazo zela mabala Nzambe. Kolo nanga sale la bango ngolu. Éternel lobi année de grâce. Bazo année de grâce et on va bénéficier qui t'enzambe. Ata ba tabusa qui fina bango mabe. Mais lelo ba ye pa ina yo. Ba yo kili lo bana yo. Nzambe talisa bango koza Nzambe. Kamu isa bango na vina bango. Ya minene sala mapola bango. Ba ope baza malade Nzambe. Kolo guérison eza bilei ya bana. Eza ba miete mon conjoint ko ya na mesa ya nkolo na biso. Tika bazwa guérison. Bisika baza na déclarer bango guéri au nom puissant de Jésus. Seigneur tika liloba oye pe sa vie. Olobi ta parole est esprit et vie. Le lenge na te yango Nzambe eme ma bomo ina kata vie ya bana yo. Eme ma vie. Vie na déclarons na kombo na Jésus. Bible lobi l'esprit qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en nous. Il rendra nos membres mortels à vie. Seigneur ba onyo se kufaki na kata na bango. Na bandi ko déclarer résurrection na kata ba vie na bango. Kolo e kufaki molimo mo santo l'esprit à résurrection. Abanda ko ressusciter ba don spirituel. Abanda ko ressusciter o ezali ya minene prospérité. Nyonso na kombo na Jésus Christ de Nazareth. Na suki wana bien-aimé. Nzambe azana bino amona bino penza to komi vraiment na suka programme na biso to okutana lisusu na même heure de 11h à 12h na même chaîne na biso Olive TV oyo ezopambola mabota ebele to kutana na bino mbala sima ezalaki wa bino évangéliste Geneviève Poto Nzambe amona bino apambola bino mingi to kutani next time bye. Olive TV, anointed to impact the world. Le royaume en Irlande, des grandes journées du royaume à Dublin, avec apôtre Jim Ananga du royaume. Always Jesus, he was talking about kingdom.